Bonjour na bino tout bolanda Gusta la Rosa la présidente eh? Babima Mokonzi vitesse age koleka Android eh? Sans oublier Betty Masengu Queen Mada esika aza vraiment mikolo na obengo de Queen eh? Mon boss papa Dave Lubama Goya pete pete hey. Mama eyindi nayebisi bino eh? Aristote Mupoi esika oza vraiment ba coup de chapeau kobosana te Paolo Kitunsi de Bundes, ba fan na nga tout oyo balandaka ngai, mozalisi yeyo. Naza wana kaka eh, mwasi ya propre, mwasi ya pembe, donc sans tabou na nga ntango nasala yango ezalaka différente eh? Nga mpenza napesaka mateya différente makasi parce que ba responsable batala yango eh, napesaka pene elengi, ba couple ebele ba changea pour na émission, o comprendre? Nalela bino tellement ya trop, lelo mpena nde eza wako naoloba mwasi fo kozalaka tendresse ebele pa mobali, mwasi fo oyeba oloba, okobimisa baparole mo boye ya bolingo, mobali ntango ayoki mpenza ko asentir non, mwasi nanga abimisi parole mo boye etouche ye, abanda ozala azongi mpe ndako boye aoraisonne yo kaka parce que oza tendresse ebele, oyebi vraiment kosala. C'est ça, faut tosala yango bien na ndenge ba professionnel. Ovandi na mobali no, ntango ovandi na ye, auti kolia, asisi makambo nyonso, bovandi na kiti, obandi kocaresser mobali, ozocaresser mpo mibali mosusu azalaka ou bien alaleli yo na boye, atie motu na nzoto na yo, yo banda kocaresser ye, simbaka ye na tolo, ozocaresser tolo, ozocaresser yango. Mibali balingaka bongo. Ntango olongwe na tolo, obandi kosise ye mitu ya mabele, ozocaresser mitu ya mabele, mpo mibali mosusu pose eyaka so ozocaresser mitu ya mabele. Mwasi fo oyeba mosala. Mwasi ezalaka kaka te bolie, obandi obetela mobali masolo, on ye camarade na non, osimbi ye mpe ozosise ye, osimbi likata na ye, ozocaresser yango, caresser mpena likata mpenza ko. Ntango otala bino, mwasi na ngai ayebi mosala, ezalaka nango magie te, eya magie te, surtout ntango likata etelemaka na ba 4 heures wana, ozosisa yango sikoyo, ozosise mpenza likata. Ntango osise likata mobali, linyoko tembe etelemi, obandi sikoyo kosibana, balusa ye mpenza, salaka mouvement. Kolingaka te ntango likata ekoti osala mouvement moko te, non, caresse mpenza, ozosala bamouvement mo bacri, ah, ozoganga, ah non chéri, je t'aime, ah non bébé, eh. Moko mpenza bongo, omona ete kiodo ntango azosiba mpenza mwasi, ayebisa bi madebo, madebo, madebo nabwaka madebo, madebo abebisa ye place ana fa aloba kiodo bebe bwaka. Ntango esili siko, madebo atuni bebe obwaki na kati boyo, ntango babwaka na kati oyoka ete yaya cri omwaka ye mobali aobimisa cri, yo mpe mwasi oyo bacri wana ya kolela esalaka bien, esalaka bien. Fo kosala yango na ndenge ya baprofessionnel, esala bien vraiment. Bamateya boye bozwa yango wapi? Nulle part ailleurs. Ebele oyo baowanga na Gusta bayebiki ye Gusta. Mwa mwana mwa abimi aza lokwa Shaka Zulu boye, elongi mabe lokwa nsima liboko, ozoboya Gusta, yo nani? Jamais nga bakopublier ngai te. $50 batindeli yo $50, fanatique mpe ya Gusta asali yo je kizengi mpo na $50 obimisi na elongi. Mwasi ebonga kozala propre, mwasi ebonga kokataka bapoils. Yo otinda video, otindi na makunza ekangi bagoutte, wasali te boso otali libolo yango lokwa ekolo ya jaune ya bamamo batekelaka nini masangu, ce n'est pas normal. Saleté awa asimbi kutu libolo yango te, mai ebandi obima yango moko. Mpe video yango asali yango na ndako moko ya bikoke, nayebisi bino ndako wana okokotala yango te, lokwa ya ndako ya basoso. Yo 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 ta bandeka sumbi nie oyo, yo andeka sumbi nieti, okoseli bapeti Beti Masengo Queen Mada, nakoloba te eh? Gusta la Rosa, hein? Goya petepete esika azali, oyebi, selon vitesse. Caresse ye, caresse mobali. Mwasi fo ozala mpe fier, kozalaka kaka te mobali alingi yo. Eh, non. Okomi lokola Benawi. Non, fo sala mwa koboya, boza mpe na chambre bokoti. Abandi ocaresse, azosimba yo mito ya mabele, azocaresse yo, azocaresse yo. Eh, moso alingi akotisa likata. Osali mpe nini lokola oboyi mpe. Eh, Fally kutu ayembisa bisala neti oboya, bongo nsima ozopesa bongo ti yo osala yango bien te. Nde nini? Salaka mouvement ntango mobali akotisi yo likata, banda kosimba ye na nzoto, ozosimba ye ntina masoko, ozosimba ye, eh, mobeti yango pa ye kuna, ozwa sentiment okomaka: "Ah non, ah chéri, je t'aime." Eh, ozocaresse partout, eh, moko ye na tolo, ozosimba tolo, ezalaka bongo. Mwasi fo azala propre. Mwasi ntango ozotindela mpe mobali no, eh, mosu akozala mosika, otindele neti video, fo ozala propre, okati nyonso, oza vraiment propre. Misu bootinda video yango, caleçon saleté, saleté lokola loki e normal te. C'est Gusta la Rosa Mozalis. Napesa bino baconseil: ntango otindela mobali video, otindela ye na caleçon mo oza propre. Eya teke olakisaki nzala nyonso. Nga bakuna kolakisa elongi nanga mpona 50 $ te, c'est faux et archi faux. Na bato baotinda yo bayebi ke qui est Gusta, qui est Gusta la Rosa. Na odimine na minute ya moke. Et puis keba, yo yo yo, keba. Et puis kosala yango su te, eza mbala suka ochrétien Gusta la Rosa, mpo oyeba te bato baopublier yo, baofino lisusu. Keba yo na kisi yo, nga na moto ya pentacle na olimwisa oti e balusaka mobali, ovandeli mobali mpenza, ozobalusa ye. Mwasi mouvement esalaka, eza te ke olalaka, olali lokola ebembe, olala lokola ebembe par rapport à quoi? Jamais okolala lokola ebembe. Fo ninganaka, fo bougeaka. Surtout basi eza na position moko boye opesa nsima lokota pata, ebele bakokaka kobouger te. Or ntango ovandi, olali mpe bongo, opesi nsima, ozala mpe na facilité obouger, obouger kitoko. Mais basi ebele bakoka yango te. Omona kaka banda atelemaki fixe, apesi nsima, aobouger te. Or ntango opesi nsima bongo, bougeaka, sala babiloko moko boye oyo ekosala ke non, mobali aloba: "Non, mwasi na nga ayebi." Ezalaka bongo. Ozolia mobali mbanga, kolia mobali te ke ozokisa mbebo te. Ozolia mbanga nde balia yango kaka. Sala yango mpenza ko mobali atali abi: "Non, mwasi aa na stratégie." C'est ça. Kolingaka te oyelaka mwasi libolo eza saleté lokola bato mo bayo topublier soki odia soki onja oke publier libolo saleté, eyebimisa mai yango moko, donc aquarium mpenza te. Eh, mama, nini yango otya kuna na kati? O mama, bibaka baka ebomi yo. E yo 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 yo, nani yo? Eh, pardon, propreté mwasi ekontaka. Tu es sale, tellement sale, mais oyo chrétien Gusta la Rosa, mwasi ya pembe, omoni mopende pembe mpe na ntina kati na mystique. Ngai nayebi opesa elengi na mystique. Nga kotala pamba na otala odo bavideo mosusu botindaka ko mwasi. Ntango otindi video, mobali mpe akozala na posa na yo. E atali kabi e mwasi o video aza propre boye, akozala mpe mosika, baoki mposa ya bala yo. Ezalaka kopalangana te. Ata awuti mosika, ye akuta propre kaka, aya yo kutu na misala, ozobaluse mpena na mbetu lokola no babalusa ye te. Opesa elenge, ozosimbasimba ye, ozocaresser ye mipende. Mobali ntango amona bongo abi: "Non, nasuki awa." Fozalaka mwasi moko boye, mobali aye mpenza abike: "Non, nasuki awa." Lokola bagusta la Rosa, Beti Masengu, quid desika oza vraiment bacoup de chapeau, hein? Babi mwasi ya pembe azanga lisumu, goya petepete. Tika fier te yaya, wana eloo te, tika fier. Salaka yango bien, salaka yango bien. Otinda video, otindi video mo boye epesi posa. Kotinda video te na ndako mo boye eza lokola carton. Mosusu olie te banda ntongo, oluka batinda o $50 wana otinda. Propreté mwasi ekontaka. Mobali abalaka mwasi soki aza propre, ayebi obalusa. Nalela bino tellement ya trop ndenge na continue, mais naomona naoloba kaka mingi ya bien eleki. Mais prochainement bomona émission na osala na oteya bino kaka na olemba te koteya. C'est Gusta La Rosa, la présidente, hein, autrement dit mozalisi esika bino tu bozali, sans oublier papa Dave Lubama, hein, Betty Masengu, Queen Mada de Queen. Bambote na bino na goya pete pete. Goodbye, merci.